Mama Dimama akeyi kosala acte ya solidarite, bozoya na kabambaka ta ya motuna, botuna ye makambu oyo Ibrahim awuti ko declarer na television. Mama Dimama soki akeyi kosala acte ya solidarite bozoya kotuna ye bakabambakata ya mituna oyo ezoleka na Facebook ya chloroquine. En tout cas heure moko bomitiaka na place na ye to te? Bomonaka mama di mama aza joue to aza nani? Lokola alambelaki Aisha Okoko fufu, bino pe boza na posa ya kolambise fufu to ndenge nini? Est-ce que bolingi boyeba soki mama di mama akanisaka nini po na bino na makambu ya mobali na ye pe akanisaka nini po na mobali na ye to ayebi mobali na ye soki aza nani? Bolingi boyeba yango to bolingaka boyeba yango? Alors soki boza na posa ya koyeba yango, ok bolanda nga nayebisa bino yango. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, nakanisa bomoni mama di mama alati maputa na ye ya kitoko, abongisi nzoto, abimi bonzenga. Nakanisa na se ya maputa soki botali makolo na ye kaka ya se bozomona misuni parce que awutaki kosala fitness et sport makasi mikolo oyo. Bien sur asalaka sport oyo bobengaka sport. Alors tango aza kosala nakanisa bolanda video na ye aloba azosala ba cuisse. Alors kosala ba cuisse elakisi kosala likolo nionso ti na se ti na mataku oyo babengi masoko mais ye akoki kotanga kombo oyo ya mataku te pona respect d'abord pe pona position sociale azali mais cuisse egale lisoko mipende ti na se alors ye mutu akolisi yango pe abongisi yango aza koya kosala ba actes oyo amesana na yango ya solidarite na motema nionso ya malamu nga kaka te mutu nakoloba ngo meme soki otuni Boketshu akoloba ndenge moko meme soki otuni Odon Mbo akoloba ndenge moko alors soki ba combattants baza koyeba ke maman Olive ndenge aza wana mam di mama asalaka ba actes oyo ya solidarite na motema moko parce que soki asalaka yango po te bolinga mobali na ye nakanisa nde si bolinga ye mais ti lelo bofingaka mobali na ye bolobaka oyo esengeli boloba po na mobali na ye selon bino mais ye a continuaka toujours kosala acte ya solidarite mais bokomi ko exagerer bokomi oya na ba question moko oyo meme yo moko okolinga batuno yango te soki okolinga batuna yo yango mais na circonstance wana te parce que mama Dimam akeyi na Ndjili, akeyi na Mokali, akeyi na Kitambo kokabola biloko mpo na bana b'orphelins. Allez boya kotuna ye ba chloroquine. Boza kotuna ye ba chlorocongo te mais ba chloroquine oyo apesaki ya faux. Liboso ya bana mike baza ebele wana. Oyebi mwana moke ayoka mama oyo aye kopia biso ba bombo apesaka bato ba kisi ya mabe. Ata apesaki bino reponse oyo esengelaki apesa mais ezali acte ya mabe bosalaki liboso ya bana mike. Ye asali acte moko ya mabe te liboso ya bana mike. Soki nakoloba bongo, nakanisa mutu nionso azala mwana moke ayebi ndenge aza kobanga papa moko aza na libandi to papa moko aza na mandefu ya songe to mama moko atambolaka na beki to likambo nini. Parce que soki balobi mama wana asalaka boye, mbala moko mwana akomobanga. Ata asalaki epa na bango te, ata soki asala ngo wapi, ebangisaka mwana po apesa meme mbote. Alors mama Olive ake kokabola biloko, ake kotala bana ya Ndjili, Mokali, Kitambo, ba quartier oyo bana education bazwaka makasi na maloba ke na kokoma na kelasi. Oyo yo olobi bakangi yango mbala moko. Bana moko baza dire na mathematique, na calcul mental pe cerveau memoire na bango ekangaka makambu lokola ordinateur koleka ordinateur pe ebalolaka pe epesi reponse. Alors bino bokende tuna motuna ya ba chloroquine. Ok bino boyebi soki botangela yango wapi? Sikoyo ake kokabola nini maputa na camp na ba masque ya maputa mpo na ko faciliter ba mama ba tache masque ya kotia mpo na ko garder sante mpe kosukola yango ntango nyonso. Mais boye komamika ye lisusu question ya monene ya Ibrahim Ibrahim Sila te mais Ibrahim Kabila to Kajos nayebi te abimi. Alors sikoyo boye komamika ye, ye pe apesi reponse oyo esengeli apesa. Mais benefice nango nini na moment wana? Parce que ye azosala acte ya solidarite na ba mama oyo basi ya ba soda baye kozwa maputa, baye kozwa biloko ebele. Est ce que boza na moment mosusu te ya kotunaka ba question wana? Sikoyo awa botuni yango bolingi boyeba nini? Alors boyoka eloko ye akanisaka pona mobali oyo ya ye. Tango botunaka, tango makambu tout elekaka na media, tango mobali na ye apupwamaka chaque jour na tango ye moko baza ko pupule chaque jour. Alors tango atalaka ngo amonaka bo exageraka, amonaka bokendeke ba nzela ebele oyo esengeli te bokende. Bobosana te baby comedienne alobaki mama di mama aza philosophe. Alors oyo moto oyo aza philosophe a maitrisa philosophie, azwaka pe vie na philosophie. Alors na philosophie humaine tango atalaka makambu tout bolobaka amonaka tina apesa reponse te parce que ekokoma lisusu matata yango bomonaka apesaka reponse te soki apesi bino quelque reponse oyo azopesa bozala sur et certain d'avance boyebi yango kutu azopesa bino na volonte na ye te pe na motema moko te azopesa bino sur emotion sur trouble oyo bozotia pa na ye po ye aza na esengo ndenge azosala acte ya solidarite na motema moko bato pe bazozwa biloko na esengo ale bino bozoya na ba mituna oyo ezali choquant etanke boyebi ke eza choquant ezali mituna ya moment wana te mais a maitrisaka bongo yango apesaka bino ba reponse oyo esengeli ndenge botuneli yango me ye mobali na ye amonake ndenge biso na bino tomonaka te akanisaka pe te ndenge biso na bino tokanisaka te asololaka pe makambo ebele na mobali na ye donc modele ye ayebeli mobali na ye soki ayebisi mokili mokili ekopona makambo oyo elingi epona mingi bakoloba eza bongo te mokili ekobamba oyo balingi babamba alors ye amonaka ntina ya koloba makambo ya mobali ne eza te parce que ayebi pe nyonso te mobali na ye azali soda mobali na ye aza mokonzi ya mboka. Mobali na ye aza na makambo mosusu abandaki kosala. Lelo mobali na ye alongwa mokonzi ya mboka. Surtout lokola bino bolobaka ke mobali na ye abandaki kosala te mais bato mosusu baza kosala alors ye ndenge aza wana ayebi mokie voire meme lokola mobali ne azalaki mpe kosala te batia ye wana elingi koloba mobali na ye ye moko mpe ayebi moke ya makambo bino bolobaka mpo na ye. Donc elingi koloba boye, mwasi na mobali ntango bavandaka na ndako, ntango bayokaka makambo mosusu bolobaka mpo na mobali ya mama di mama, bakamwaka, batunaka oyo bazolobela Joseph wapi? Kaka yo ovandi awa? Donc amonaka bongo, bakamwaka makambo mosusu. Yango wana lokola makambo ebele bomemaka yango ba sens different, makambo mosusu bobakisaka ebele pe bozwaka temps mobimba ya vie ya Congo, temps mobimba, generation mobimba ya mwana abotami, akoli, abimi ba poils, abimi mandefu pe akomokata yango kaka kofinga Kabila koloba makambu oyo esengeli boloba na kobakisa oyo bobakisaka na ko fonde oyo bofondaka na ko imagine oyo bo imaginaka alors ye ndenge aza wana bakamwaka makambu ebele koleka yango mama di mama aza na reponse ya kopesaka mokili te pona mobali na ye le seul acte ye ayebi na vie na ye kosala bolamu solidarite liboso meme na poto baza kondima ye te balobi aza kosala bongo po balinga ye bayokile mawa balinga mobali na ye mais ye atinda mutu moko te na poto alinga ye mais lelo oyo boyokaka meme na ba combattant bandimaka aza mutu malamu mutu nyonso akoma komona azali mutu malamu asalaka makambo na motema moko nakanisa lelo oyo bozomona bato ebele mpe bakomi kosala mpo na kolanda exemple ya mama di mama yango ebongi bozala ata gentil moke ya koyeba mituna bokoki kotuna ndeko mwasi oyo aza kosala mosala moko ya kitoko boyeba ke azali nanu jeune aza nanu mwana ndenge bomonaka wana aza mokolo te aza kaka moto akokisi ba 40 sikoyo bien sur azobima na elongi ya bana ba 30 quelque na nzoto parce que azosala esport azosala sport oyo bino bobengaka oyo biso tobengaka esport donc yango epesaka ye nzoto kolongono mpo akontinue kosala biloko oyo amesana kosala. Bino mpe nakanisa bozwa mwa mayele, boyeba biloko ya kotuna, pamba te bosalaka ye mabe te, mais bosalaka bato oyo ye akekutana na bango mabe. Nasukisi awa, botikala malamu, ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola aza te. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.